Yeah.
nzambe wa bokasi mobote akokani na yo tasimo nzambe wa bokasi no lilo ya mama elingi si satana na bato na ye bakomi na suka no lilo ya mama elingi si satana na bato na ye bakomi na suka Mokili mo bimba,
Nina, Ikwiza Mvuluzi. Voilà, biso bana courant des dirigeants il y a Belgique, Anvers, Liège, Bruxelles, toye awa na Rotterdam, kosangana bande kwa Rotterdam. Pona kotia moi ma kelele na likambo ya 3 octobre pamba te zaeli kamuna biso. Biso ba tozwi tangute ya kokende kamba. Na tina wana nde toye awa kosangana baninga en tout cas eleki kitoko. Toza na biso na souci na société pour toye biete kuna bande ko ba kei kuna ba ko représenter biso. Je suis vice-présidente de la Cora des dirigeants, ou soit de la sous-commission de la Cora des dirigeants en Europe. Mais je suis en train de la Cora des dirigeants limitrophe. Normalement, je suis en train de faire des Allemagne. Mais je suis en mariage, je suis en train de faire des choses. Ndenge bino moko bozali kotinda la biso la direction générale bozali kotinda biso toke ne bisika biso to kangisa chorale ezala moko na yango biso toye awa na mboka Rotterdam o ezali ebandeli mikole koya bokomo na biso ndenge to tambula na ba mboka nyanso ya poto dirija oye oye na kopesa maloba moke pa ya mama secrétaire ya zone Europe mama Ariel Paka. Na kumba tata mwana pe tata Molimo Santu ngai maman Uriel Paka nazali maman secrétaire ya sous-commission ya zone Europe ya solo to toni na isengo pambate ezaki likambo oyo tukoki kosimaginer te na tango akala ke zone Europe esangana esa musala lelo na mukola lelo le dimanche 1er octobre 2023 bisonyoso to sangani awa ba pays limitrophes, n'est maman vice-présidente à l'OBI, donc Ndekoya Belgique, Anvers, Bruxelles, P, Liège, Toye, Awa, na Boka Rotterdam, na Boka Hollande, to Sepeli, to Yembi, to Salimwa, Maké, na Bisso, Pambate, fête na Bisso, et osa na Mkola le 3 octobre, na Yango, to Zane Sengo, Makasi, to Sepeli Makasi, en tout cas, Zambé, Azolukumu, A Pamwama. Na kumba tata mwa na pe tata moni mosantu mama Solange mama na biso ye mama ba mbongo o to belela ka mama Solange mama trésorière na biso ya zone Europe na kombo ya tata pe ya mwa na pe li mosantu ezalinga yi mama Solange na zaliko aide ba mama mokonzi na zone Europe na kote ya finance ya solo 3 octobre ezalaki passe en tout cas nzambe o tikala kaka nzambe oyo to sali tondima kite ko iko sala mandenge salimi menzamba sungi biso po aloba ki eta betela ki biso to le tete toza bilombe na ye to la kisete toza penza bilombe
ya solo zone Europe ndenge ba mama basi koloba ete to siko sangana ba pays auto za pembeni pembeni yango to monani lelo kati na mboka ya Rotterdam na mboka ya Hollande et sali esengo pamba te likambo oyo mbala liboso esalema yango to zali ko senga nzambe ya pesa biso makasa pesa biso boyoka ni pamba te ezala ya liboso te ezala pe ya suka te to continue lisusu na ba mboka msuto ke ndepa mba te to tombola musala na ye to sala musala na ye ndenge azali ko sengela biso yangwana na kosenga na ba mbuta na biso ya zone Europe biso to zana biso maboko ya kufungwama mukolo ba ko linga lisusu baya to zali na biso mukolo ba ko tinda biso se to ke nde wapi to ko ya na biso yango wana to yo ko lakise pa na bino na kombo ya tata pe ya mwana pe li musanto papa manzambi na kombo ya tata mwana pe tata moli musanto ngai papa manzambi nazali choriste awa na kati ya la grande chorale de dirigeants awa na mokili ya ya Hollande na mboka ya Rotterdam ya solo epai bakonzi bazali biso bana penza maloba ekozalaka penza te pamba te pouvoir ezali na bango ba kolo ba lobby na kanza na zungisika kama loba na bino ba kolo comme ça biso bana to landaka ka oyo bino boko pesa biso bana ingeta mwana zali mwalo kananga merci beaucoup tozo na mwana na biso touti ko yamba ye touti ko yamba mwana na biso na tangu vraiment ça fraîchement a outi ko koma maman Martine a outi na mboka ya na Kishasa na koral na biso ya kitambo mwana papa Lele Merlin mwana papa Merlin makutu lele mwana yeyo donc vraiment ko ya ye lelo dimanche ne ami balé ay ko sa dela jonga manini pamba pamba mais tobi ke vole ka dirija ye mama o pesi mbote pa kombo tata mwana pe tata moli mo santu naza ni siunga makasi ko leka façon na nu bayambinga na Europe na komisi nzambe parce que tata c'est moi qui m'en kangali parce que le 3 octobre nous sommes venus à Kamba, mais cette fois-ci, nous avons fait un déplacement en Europe, précisément en Belgique. Mais tout ça, nous avons fait un déplacement sur le côté de la Belgique, sur la frontière, sur l'équipe frontière, sur le côté de la Hollande. En tout cas, nous avons fait un Makasi, Bambou Talingomba, maman, présidente, en tout cas, nous avons fait un Kei, un Bino, nous avons fait un Lobani, nous avons fait un Saboti, nous avons fait un Beza bolingo mibeko misala. En tout cas, papa Simon Kimbangu azolo kumu na komba tata mwana pe tata mwana santu. Le 3 octobre yeah! Le 3 octobre yeah! Joyeux! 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 Grand pilier de l'église à la Mazembo. Bana batona na nguya ya moli mo santwe oye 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 force de force mama ya bosa na a bombi grani na yega yende dirigeant responsable ya awa e pai toza ali awa na Rotterdam yeyo manzo Christian sorry pas Christian oye vite maman Solange nazali dirigeant responsable ya paroisse la personne à Rotterdam la chorale DG Rotterdam force des forces en tout cas donc eyokani maman azali dirigeante responsable ya chorale des dirigeants Rotterdam oye donc voilà facilité maman en facilité to bunibi tu maman kasi donc oyo to kosala kuna na nkamba tozo ni ata Saint-Denis Saint-Ouen bazar kolala do bazar ko funga fuka misiba fuka misiba santu donc Saint-Denis santu deni na ba santu twen donc ne bazar wana bazar su ba santu teto fuka misiba ouais teto luka ba kombo musu luka ba kombo comment la maman pesa ki biso za pesa ki tote mais ne va les amis comment su to luka ba ya bien kuna na kamba boye bakango oyo to kosala bino le 3 octobre boko lapa et puis autre chose en pensant la bande de la force à bouer chorale des dirigeants écoli dans ma pays oyo kai ka oyo ko tuto e kaka ndambo bon so se to sanga ni ndenge wana donc ça ndenge wana donc tozo sala ngo pena na makasi ya papa Simoki Mbangu mikole ko ya boko mona chorale munene e ko yela bino a donc au tambo la Europe mobile tozo senga papa Simoki Mbangu a pesa biso makasi to suki si bongo na komba za mwana pe mulimo santu amen
Merci.